Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تبارك وتعالى إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ونشهد أن محمد صلى الله عليه وسلم تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعده إلا هالك. وبعد، اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. الحمد لله بندكو بمسلمان سما يكو بسبينو التحيات المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siliko tonda nzambe oyo sengeli matondi ikoka kozonga kaka ipai ya ye moko nkolo mozalisi ya likolo na se. Pete témoigner te kolo wana azali kaka ye moko na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azali toma ya nzambe atindaki ye pona mokili mobimba. Na moto oyo siliko landa mibeko na nzambe azali siliko se guide na nzela na mabongo na nzambe ezali na moto moko te na kati na mokili akoki kobungisa ye. Na moto oyo pe alandi na nzela ya libungi ezali na moto moko te akoki kozongisa ye na nzela ya makambo na nzambe. Na ngwana bandeko prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atikaki biso na nzela oyo ezali clair polele ezala butu na moi to nzela yango ezali ya buku ya nzambe pena ya suna ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala yaziru anha ba'dahu ila halikun. Moto oya kose detonaka na nzela wana yaziru awo fala mazaru azara Allahu qulubahum. Batu oyo bakolandaka na bango nzela ya mabe bango moko pe babiponeli sauf kaka ezali nini batu oyo basili kobunga na makambo na nzambe. Na yangwana ete to ete bisengi na nzambe ete to bana nzambe ete connaissance to ilmu ya malamu esengeli na mondimi akoka kozala nango na kati na mokili ezali kaka buku ilmu ya ye connaissance ya ye Allah tabaraka wa ta'ala. Donc ilmu ezali te kaka oyo Allah tabaraka wa ta'ala atangisi biso yango pe na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atangisi biso yango. Yango na tosengi na nzambe akoka kobakisela biso connaissance ya religion. Tozala parmi batu oyo bazali kolanda maloba na nzambe. Nzambe alakisa biso verité na ye po tokoka kolanda yango. Nzambe akoka kosunga biso kolakisa biso mabe po tokoka kosekarte na yango. Na yango na bandeko na mokolo ya lelo na minute oyo esengeli tokoka ko solola bandeko ba musulman tokoka ko tangisa na mamuke na oyo Allah tabaraka wa ta'ala atangisi biso. Na yangwana de préférence na situation oyo ezali koleka lelo entre biso ba musulman na kati na mokili. Ezo senga tokoka kozongala na début to na ibandeli ya lingomba oyo tozali na yango. Na ibandeli ya religion o ya islam nde soki moto tokoki koyeba koma ibandeli ebandaki nde tokoki
kozala na moyen ya do babingi ya soutien de la foi, tokoki ko soutenir position na biso na islam, tokoki ko soutenir foi na biso na nzambe, tokoki ko soutenir imani na biso na nzambe. Na yango wana bandeko, ezana basura misatu na kati na Quran. Basura wana ezali ko ilakisa biso na ibandeli. Tokomona me biso tokolobela mingi suratul mudaththir. Mais avant tokomana suratul mudaththir, ezana basura mibale ekitaki liboso ya prophète, ekitelaki prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. حين جاءه جبريل فقال له يا محمد اقرأ فقال ما أنا بقارئ فغطه حتى بلغ منه الجهد وهو يعالج على القراءة فرأى رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرا لم ير مثله قط فرجع إلى أهله فقال زملوني زملوني فجاءه جبريل فقال له اقرأ باسم ربك الذي خلق فقرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. Wana ezali ba premier verset oyo ekitelaki epai ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Simana yango Jibril alayhi salam ayelaki susu prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aye ko yebisa prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam po ina ibandiliye ite tango prophète. Ba révélation ezalo ko kitilaye azonga kipai ya mwasi na ye Khadija azalai koloba na ye zammiluni to zipangai na couverture. Allah tabaraka wa ta'ala akitisi suratul muzammil ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fin nahari sabhan tawila. Na suratul muzammil Allah tabaraka wa ta'ala ayiko yibisa prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya bengi ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila aw nisfahu inqus minhu qalilan. Alubina atele mana likambo oya ibada. Na simana yango Jibril alayhi salam ayilaki lisusu prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alubina أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. Na basura oyo misatu bandeko touti komona na ya liboso Allah tabaraka wa ta'ala ayibisi prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na al-Quran qul qala bina ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Atindi prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liboso na kotanga. Donc adoration imani ya malamu esengeli imani ya musulman ikoka kozala na ilmu. Na ngona Imam Bukhari après ayiko ibsayi يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. سورة المزمل الله تبارك وتعالى أتندي بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم عبادة. سورة المدثر الله تبارك وتعالى أتندي بروفيت الإعلان الدعوة. Na suratul mudaththir ayiko tinda prophète ete akoka ko publier prédication na ye to prophétie na ye. Donc na ngona Imam Bukhari alobina biso ete albabul ilmu qabla qawlu wal amal. Donc ya liboso ezo senga ilmu sima ibada sima nde mutakotelema na kotangisa ba musulman to kote ya ba musulman. Wana izali bit penda teninko lobela teninko la kisaka kaiti liboso ya kosambela
to ya kosala eloko nyonso na islam esengeli connaissance mwa moke liboso. Mais biso tokolobela mingi parti oyo ezali na suratul mudaththir. Okomona batu mingi na kati na mokili bakoloba na yo ki ba aya wana ikitaki spécialement pour na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oui et non. Ikitaki pour na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, oui. Est-ce que ezali kaka spécialement pour na ye? Non. Peut-être prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alobi na biso ete inna allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Na hadith qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Donc na musulman asengeli azali na iman elingo batiki tous les musulmans izo sengeli bande pona ba mu'minin moto azali na iman maloba nyusu tu ezali na kati na Quran oyo Allah azali kotinda prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azali baiti yazali premier concerné. Ayangwana na suratul mudaththir eza sura moko ba 8 premier verset nango ezali kolobela mingi ensemble ya ba musulman ba mu'min ba musulman kakate ya maloba ba musulman ou bazali na iman pena ba cheikh na ba imam na bango comportement ndini esengeli bakoka kozala na yango na kati na mokili. Pena makambo nini esengeli na mu'min na imam na cheikh to na mualim akoka koyeba yango po azala prudent na ba makambo wana. Na yango wana tokolobela mingi suratul mudaththir na sepelaki mingi eza sura moko ezali ko marqué et marka kanga mingi tango na tanga kayango na ko préférer to ko kolobela yango na ndenge ya tafsir na ndenge ya mutlaq at-tafsir. Mutlaq at-tafsir nde to kozala éclair to ko comprendre yango compréhension ya bien. Parce que to lobito tanga yango na compréhension kako o ndenge nzamba lobi ya ayyuhal mudaththir ki mutu o azali ko se couvrir na lamba kum fa anzir telema banda kote ya bat wa rabbaka fakabbir na nzambe na yo chay Allah akbar wa rujza fahjur na masumu to na bikeko selwani na yango wala tamnun tastaqsir ko pesa batu te po yo gagner mingi na kati na mokili wali rabbika fasbir po na ala na yo aussi au patienter. Okomona ete explication wana ezali mwa malam mais ezali bénéfique vraiment te. Mais soki tolobi totanga yango na mutlaq at-tafasir totanga yango na tafsir al-Quran bil Quran na al-Quran lil Quran aw al-Quran bil Quran ou bien tafsir al-Quran bi sunna nde tokomona ete explication nango ekozala beaucoup plus détaillée surtout na mutlaq at-tafasir. Malgré les loba musulmans balingo tanga tafsir te bazotanga tafsir baza komi tangisa bango moko mutaka sombi livre azotanga tafsir ye moko okozana compréhension moko primaire okozana compréhension moko te comme il fallait baswahaba kutu bazalaka ko loba arabe mais bazalaki kotanga tafsir et pas ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam watabi'in bazalaki kotanga tafsir et pas ya baswahaba. Mais les biso na ba génération na biso to koma ba mualim auto proclamé ba cheikh auto proclamé muto isi fa tanga kaka al-Quran ami pesi na ye azu titre ya mualim ati titre cheikh ati titre ustaz abakomi ko sala ba tafsir mususu tolo batezo bungi sabatu mais il fallait pas y tafsir modèle wani ko kawaza. Nayango Allah tabaraka wa ta'ala tanga zali kolobana prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya ayyuhal mudaththir al-mudaththir kal muzammil tamaman. Al-mudaththir izandenge mo même explication na ndenge o jambalobi ya ayyuhal al-muzammil kum fa anzir telema band kupinga batu prédication na yo na courage pe na force. Nayango Allah tabaraka wa ta'ala ibisi prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na suratu shura na aya 7 alubina hii
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. Allah tabaraka wa ta'ala zaliko ibi alul betul kotis kunat mutlak tafasir lingi ala lobi kum fa anzir. Allah tabaraka wa ta'ala lubina bisuna suratu shura na aya 6 lubina prophet wa kazalika awhayna ilayka qur'anan arabiyya litunzira bihi ummal qura litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fi fariqum fil jannah wa fariqum fis sa'ir. Allah tabaraka wa ta'ala pesa ki revelation pa ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni al-Qur'an pona ni asala nazir avertir ummul qura wa man hawlaha ilinkolo bakaka tamazobe ummul qura. Donc maka babenga ummul qura puisque yango ezali kibla ya ba musulman nyoso tuna nakati na mokili. Ummul qura donc ezali maire ya ba ville nyoso ya monene nakati na mokili yango babenga ummul qura. Toutes les grandes villes du monde mama na bango ezali maka yango babengi yango ummul qura. Ville na ville pa yo mutozali oyeba ete al-Qur'an ekitaki pona ba tunyoso bazali na ba grande ville. Donc soki ba grande ville donc ba pays nyonso po ba pays nyonso ezana ba ville donc ba pays nyonso ya mokili maka nde ezali ummul qura na bango. Wa man hawlaha na ba pays autour ezali tout autour ya maka. Donc to moni ete tout le monde entier ezali tout autour ya Makkah al-Mukarrama. La rayba fihi fariqum fil jannati wa fariqum fis sa'ir. Na batu wana ukote ya kabango baite prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fariqum fil jannah wa fariqum fis sa'ir. Batu bakundi mela kamaloba na nzambi bakutosa kamaloba na nzambi bakulanda kayango bangwana ndi bakozala kabatu na paradis. Na batu oyo bakuboya kana bango wande bakozala fariqum fis sa'ir to bango wana batu nakati na lifelo. Na Allah tabaraka wa ta'ala zaliko ibisa prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toujours na suratul Mudaththir na aya 38 alubi nazirun lil bashar liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azalika kan nazir azalika ka avertisseur liman sha'a minkum naziran lil bashar au mutu nyoso tunakati na mukili liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Na bino ba musulmana mutu oya lingi minkumul mu'minin an yasha'a naziran liman sha'a minkum an yataqaddam. Mutu ya lingi kati na bino akuka kose guide na Islam. Mutu lingi na kati na bino akuka kutosa maloba na nzambe. Mutu ya lingi kati na bino akuka kontimela nzambe. Mutu oya lingi kati na bino akuka kulanda sunna ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawana de fariqum fil jannat aw yata'akhkhar. Na mutu oya lingi ko boya na ye akuka ko boya na ye. Na mutu oya lingi na yazala musulman mi alanda kane makambo ya kufru kaka ye odoko liman sha'a minkum. Donc al ikhtiyar choix izali pa ina yo olingi ko zala guide yom to zali responsable ya molimo na yo. Olingi ko zala mutu na libungi ozali responsable ya libungi na yo yomoko. Ala kubungi sa ningi tambalbi falamma azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawmal al-fasiqin. Soki yo poni mabe nzamba kubungi sakayo. Soko poni njela ya guidance nzamba ko guida kayo. Na yangwana lobi liman sha'a minkum. Isengelite na prophète Muhammad po azalabi lasta alayhim bi musaytir. Uzaliwana te wama anta alayhim bi jabbar. Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam uzaliwana te obligé bato. Uzaliwana te mitu oyo obligé wama anta alayhim bi jabbar. Wama anta alayhim bi hafiz. Na yo zali hafiz na bangote wala jabbar pa na bango obligé ka bango wala musaytir obligé bango to autre symbole bango ne sona obligation na ndenge olingi. Batu bazali libre. Bako kako linganze manjela na nzambe to bako ko landa nzela na masumu. Mais o to zali ko sala nini rappel na bande ko na biso ba musulman en général en particulier ba musulman o bazali na iman ba ite bazali concerné na ba aya o naziran lil bashar liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Alubi mutalingi parmi bino ba mu'minin izana shwana yo
okoka kotosa nzambe to okoka kosala kufru, okoka kondimela nzambe ozala muwahid to okoka kozala mushriki, okoka kozala parmi batu ya suna to okoka kozala mutu ya bida, okoka kozala parmi ba musulman batangaka le Coran to okoka kozala musulman tangaka Bible. Ozali libre, ezali choix na yo moko. Na yango wana Allah tabaraka wa taala na deuxième verset alibisi prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa rabbaka fakabbir, wa rabbaka fakabbir. Allah lobi na biso na suratu Isra na aya 11 lobi wa qul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli fakabbirhu takbiran. Allah tabaraka wa taala na suratul Taha na suratul Isra na aya 111 lobi na biso qul alhamdulillah, qul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk. Loba ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam matondi na nzambe oyo azwa mwana tena kati na mokili, pe azalaki na société na kimbokondi na ye pe na misala na ye, pe azalaki te na mutu azalaki kotinde na tango ya azali kosikela mokili, azalaki comme suppléant na ye. Alobi na biso fakabbiruhu takbiran. Alobi fakabbir wa rabbaka fakabbir na suratul Isra. Alobi fakabbiruhu takbiran. Koloba Allahu akbar. Est-ce que sengeli koloba kaka Allahu akbar na maloba? Non. Polelo Allahu akbar et comme gri ya ba terroriste ba olinga bakata mutu bakalobi Allahu akbar. Kuna ezalina Allahu akbar o tobenga Allahu akbar fasad oyo tuzumuna ba terroriste waniza Allahu akbar fasad abo mamutu alobi Allahu akbar. Lelo awana poto makamuni sotozo sala kumona ba trouble moko salami batu bakotuna batu, oh il a dit Allahu akbar et puis il a commencé à tirer. Allahu akbar et comme slogan yaba mufsidin, yaba mufsiduna fil ard, bazako sala désordre, bazako loba Allahu akbar. Kuna peto zalina Allahu akbar bdi to Allahu akbar o izali bida. Eye bida na ba musulman oyo ba mona kaete islam fo izala compatible na christianisme. Islam fo ilanda modèle ya christianisme ezali ba chrétien bazali na alléluia amen, alléluia amen. Ba moni yango biso na islam tozana ngote ba yina Allahu akbar al bid'i to muko soka gangi takbir Allahu akbar, takbir Allahu akbar. Wane ezali nango kaka alléluia amen ya ba chrétien ba yina ngona kati na islam ezali bida. Kuna ezali na Allahu akbar ya masiki, kuna pe ezali na Allahu akbar ya lokuta, pe kuna ezali na ba musulman baza koloba Allahu akbar ya sol na mitema na bango. Tokomona yango ndenge nini Allah azali koloba na biso tant Allah lobi na biso wakabbiruhu takbira aw rabbaka fakabbir. Na sura mususu Allah tabaraka wa taala lobi na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fasabbih bismi rabbikal azim. Na suratul Waqi'a fasabbih bismi rabbikal azim na aya 74 to na aya 74. Allah tabaraka wa taala ibsi prophète fasabbih bismi rabbikal azim. Tokomona ete tango biso ba musulman to sambela kana kati na prière. Na chaque mouvement ya prière to lobaka Allahu akbar. Nzambalobi fasabbih bismi rabbikal azim. Na tango to kitaka na ruku to lobaka subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim hal anta anzamta rabbaka. Est-ce que oti al-akbar ezali al-kabir amma Allahu al-azim
فهو الكبير بلا حدود ولا نهاية. السنجلية الله تبارك وتعالى أزل أكبر نمتمنا يو أن ترى لا أكبر في الكون إلا الله. الله أكبر في كلامه، الله أكبر في طاعته، الله أكبر في شريعته، الله أكبر في غضبه، الله أكبر في رضاه. السنجلية المسلمة أكوكوكويبة تنقلب الله أكبر نايو أكوتوسكك أكبر إزالي الله بانا تبارك وتعالى. في الرضا ويبايتي كسيبلا يا مكاسي إزالي كاكا يا الله أكبر. نكوتوسا نكاتي نمكويلي كوتوسا كاكا الله أكبر. ويبايتي kanda ya nzambe na kati na mukili ezali Allah kanda moko akbar eza plus grand. Wana Allah tara ahadan fil kawni akbar min Allah. Otala ite mutu moko te na kati na mukili azali plus grand que Allah tabaraka wa ta'ala. Poete al-kufru fi ma'ani al-ukhra عندما رؤية عظمة الله. الكفر تونتو منك بكافر نمنينا بكافر surtout bazato bazalina bakafir chronique ezali ke komona teke Allah yendazali akbar ta'ala anzim. Allah azali akbar ezana ba akbar mususu bazali pembeni ezaka kaye mokote wana na maani al-kufr ukhra عندما رؤية عظمة الله. komona teke Allah tabaraka wa ta'ala azali akbar kakaye moko ezana batu mususu bazali pe akbar nabi ke ko mususu bazali akbar. Na yango na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na hadith o ya Abu Hurairah radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل الكبرياء ردائي والأنظمة إزاري فمن نازعني واحدا منهما كذبته في النار. na hadith al-Qudrawa wizani Muslim na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azali kolba Allah lubi tabaraka wa ta'ala lubi al-kibriya uridai akbar yangonde zali partia ilamba ya likolo ya Allah tabaraka wa ta'ala wal anzamatu to anzim yangonde zali pantalon ai mbati nai na mutu oya ko boto laka moko pa rolongola ka moko kaka pa ya Allah tabaraka wa ta'ala Allah lobika zaftuhu finna akukoti sayina moto na tangu yo moni Allah akbar azali oyibi pe kuna ke grand cheikh moko azalaka donc Allah akbar na wezali ya lukuta Allahu akbar ozoto sa maloba ya Allah te tosi maloba ya mwasi na yazali akbar min Allah zali akbar pa na yokoleka Allah tabaraka wa ta'ala. Allahu akbar na yazali ya lokuta atawlo bakango tout le temps na kati na prière. Mwasi na yazali koloba no maloba o yazali le contraire ya maloba ya Allah tabaraka wa ta'ala. Na yo soki yo tosi yango mwasi na yonde yazali akbar pa na yoke Allah tabaraka wa ta'ala. Allahu akbar no loba kezali ya lokuta. تكمون الله تبارك وتعالى لبنا بسوا لقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. سورة الحجر آية 87 ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. الله تبارك وتعالى يبسي بروفيت بسكو سبعا من المثاني القرآن إذا العظيم إذا بوكو موكو منين اسكي يوزوك القرآن كم بوكو يا منين soko zwaka yango buku ya munene ukutanga kande buku na nzambe na tangu yo tiki buku na nzambe komiko kene tanga ba livre ya ba magie to komiko tika buku tanga buku na nzambe komiko kene ko tanga ba bible al-Qur'an izali anzimu te pana yo po ala lobi walakad atayna sab'a min al-masani as-sab'a min al-masani ala lobi tang batang sibsuna tafsir ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. السبع من المثاني بوكو أويو
ezali ko s'adapter na ba génération nyonso buku oyo komona ete na ba siècle nyonso ezali ko s'adapter na yango okomona verset moko mutu moko ateyo yango na modèle boye ateyo yango na likambo boye okomona les mêmes versets mutu muso ya pesio verse pesio tafsir na yango na makambo oyo ezali bozo vivre na kati na mokili yango babenga ngo saba amina yango ala lobi soki banzete nyonso to tozali nango na kati na mokili ezala babiki pe ba mai nyonso tozana nango na kati na mokili ba océan ba fleuve ba kalam ba bichako chako ba lac ba nini mai nyonso ne komi ba encre to ba mai ya biki pona ko loba maloba ya nzambe ala lobi ma nafidat kalimatullah maloba ya nzambe ekosila kate na kosa ekosila kate muto akoki kosis donc tokomona ebanda kokota kana makambo ebele na kati na mokili kaka verset moko sauf na bandeti nini o balingi kotanga buku na nzambe balingi batangisa bango buku na nzambe mais malheureusement bato lokwa balingi kotanga bango moko bamwalimu autoproclamé bamwalimu internet epai yango moni bato bazali limité nzambe alobi walaw annama fil ardi min shajaratin aklamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'ati abhurin et ça lit donc 7 grands océans boziba unyi ba fleuve tout mana fidat kalimatullah maloba nzambe kosila kati wal qur'an al azim est-ce que yozwa sokolo ba ozwaka Allah tabaraka wa ta'ala azali azim maloba na ya al-Qur'an fizala azim panayo na yango Allah tabaraka wa ta'ala bina bisuna suratul na suratul Sad albina prophet qul huwa an-naba'ul azim antum anhum mu'ridun ayisi pro qul huwa an-naba'ul azim buku o ezali buku moko munene sans limite sans donc grandeur nango ezali na limite te bal antum anhum mu'ridun mais batu mi bazali ko se détourner na yango batu bazali ko se carte na yango yango Allah lobi wazalika wama yu'azzimu sha'a wazalika wama yu'azzimu hurumati llahi fa huwa khayrun lahu inda rabbih zalika wama yu'azzim ta'zim al-Qur'an man yu'azzim hurumati llah nande ko musulman ite mona ki makambo oyo Allah tabaraka wa ta'ala lobi yango haram yango ezali anzime ezali munene zalika wa ma yu'anzimu hurumati llahi fa huwa khayrun lahu inda rabbi at-ta'zimu hurumati llahi ittaqa ghadabu llahi wa sakhatu kumuna iti maloba ya Allah tabaraka wa ta'ala ezali munene ezali mutu oya ezali kubanga kanda ya nzambe kokakozwa na kati na mokili kanda ya nzambe colère na ye akoka kospesa nzambe kanda na aya mususu Allah lobi zada suratul hajj toujours na aya 32 Allah lobi zalika wa man yu'azzimu sha'air Allah fa huwa min taqwal qulub mutu oya ko tiaka al anzim maloba ya Allah tabaraka wa ta'ala mutu wako zwaka al anzim prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam yangwana ndizali parmi batakwa na kati na moki kubanga nzambi mais est-ce que les biso ba musulman to solanda maloba na nzambi est-ce que biso ba musulman mingi to solanda sunna ya prophète batu musoko tangela bango hadith ya prophète alobi ezali facultatif alors que Allah lobi wa ma dalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantuku anil hawa in huwa illa wahyun yuha na yo mutozali ko anzimu sha'air Allah aibi ete maloba ya prophète zakolo bana sentimati sali révélation donc ezali maloba mokolo anzim ako discuter te ezana ba musulman ko yebisa maloba na prophète alobi te hadith wana photo ko kotala poske sali pasi na makambo ya mabe azali na yango to makambo ya mabe asala mesana na yango mutu aningi wana prophète azali anzim tena kati na motema na ye na yango wana prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi ma amana bil qur'ani man istahalla maharima qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma amana bil qur'ani man istahalla maharima
mutu ana andimeli al-Qur'an te mutu oyo azali ko salela ba haram ya al-Qur'an azali jamais mondimi al-Qur'an même suka azali ko tanga yango mutu atangi al-Qur'an azakolo asisi ko tanga al-Qur'an alobisu sadaqallahul azim yazali ko sala le contraire Allah donc Allah nikolo baiti alubi kazaballahu azim zamba kosi puisque ce que zalaki a vérité yesengeli ko ko salela yango tango saleli yango tamoni yango maloba ya lokuta na kopesa bino exemple ozobela maladi ya mino tozobela maladi ya miso okepa ya docteur akomeli yo kisi ya kotia na miso alobeli yo yo ebi ete docteur anazali professeur docteur le plus célèbre akomeli yo ordonnance ya kisi na ya linette na yo otangi yango obimi obwaki na poubelle est-ce qu'on ondimeli maloba na ye ondimeli maloba na ye te eza lokola bato oyo batangaka le Coran aza kotanga le Coran asisi alobi sadaqallahul azim yazo sala le contraire donc aza komona maloba ya Allah tabaraka wa taala eza makambo ya lokuta malgré zolo banene mnokone makamsusu ya kuluna bi afwahihim la mali safi qulubihim ning Allah tabaraka wa taala lobi bazali kolobana mnokona bango makambo o ezali tena kati na motema na bango ya mo prophète lobi ma amana bil qur'ani man istahalla maharimahu makambo o Allah lobi na kati na al-Qur'an ezali haram oyo prophète Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lobi yango ezali haram soki yo zali ko salela yango ye to zali ko sala le contraire oui ba ete Allahu akbar na ozali ko lobe zali ya lokuta to ko mona na ba sorte mususu ya ko mona maloba ya Allah tabaraka wa taala zali ya lokuta Allah tabaraka wa taala zoba na biso alimul ghaibi wash shahadatu kabirul mutaal na suratul ra'd na aya 9 alubi alimul ghaibi wash shahadatu kabirul mutaal ala lobi alimul ghaib wa shahada yenda yebi makambo oye bombama pena makambo ezali présent fa huwa al kabir al mutaal azali le plus grand pe azali le très haut. Mais qu'est-ce qu'on commence tout ça qu'on constater ezana ba mualim ba koma ko tala makambo ezana ba mualim bafungulela ka bato makambo metoyo ka Nuh alayhi salam na suratul Hud na aya 31 Nuh alayhi salam azali koloba wala aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamul ghaiba wala aqul inni malakun ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا والله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. سورة هود آية 31 نوح عليه السلام زالي كو يبي سبب بيبلناي ولا أقول لكم إني خزائن الله nalobina bino teke ngainde nazali magazinier ya ba chance ya Nzambe nalobina bino teke ngam nazali ko détenir clé ya kubungana ya bapasi ya batu nakati na mokili ngande nazali khazainullah to secret ya Allah to magazinier ya Allah oya lingi ko bonga aya panangai oya lingi makambo na efunga maya pananga no alayhi salam wala alamul ghaib na yebi makambo oye bomba mate wana Nuh alayhi salam ina prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam azali ko lobana bisuna Allah lobina bisuna suratul an'am yuka Allah azali ko yibsa prophet lobina bango kul la aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamul ghaib wala aqulu lakum inni malakun wala aqulu lakum inni malakun in attabi'u illa ma yuha ilayya hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun. Allah tabaraka wa ta'ala zali ko yibisa prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na surat al-an'am na aya 5 qul
la aqulu lakum indi khazainullah. Prophète azali koloba o prophète Allah tabaraka wa ta'ala tindeki na makati na mukili. Indi khazainullah. Naza magazine ya Nzambe. Tunga inde nazali ba secret nyoso ya Nzambe ezalaka pana ngai. Wala a'lamul ghaiba. Na yebi makambo oye bombama po batu bakumi komona makambo oye bombama. Wala aqulu inni malakun. Nalobi na bino peteke ngai wala aqulu lakum inni malakun. Nalobi na bino peteke ngai nazali ange. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Nazali kolanda kaka ba révélation ya Allah tabaraka wa ta'ala. Azali ko kitela ngai. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir. Est-ce que mutu oyo ayebi na mutu azali aveugle to benga aveugle ya kumu ya misute me aveugle ya malobana Nzambe azali kumona malobana Nzambe talanda kayangote. Afala tatafakkarun. To yoki ba prophète mi bali Nuh alayhi salam na prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bazali ko ba qul la aqulu lakum indi khazainullah. Siko ba mwalimu yo ba kuma de mutazana ba problem ba ngobaya ko sali la edwa we fungwama. Bazwa ba solution wana wapi? Kutalaka ba makambu bazwaka bazwa yangu wapi? Na Allah tabaraka wa ta'ala ibisi prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na surat an-Naml na aya 65 alobina qul la ya'lamul ghaiba ma fis qul la ya'lamul ghaiba ma fis samawati wal ard qul la ya'lamu ma fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Albiete yebi sabango mutu mokote na kati na mabele pena molikolo ayebi makambo ya kubomba ma apart Allah tabaraka wa ta'ala. Na yonde ko musulman moni mutu wana wa yebi saka batu ba makambo wa talaka ba makambo ya batu soki ozako kende panai mutu modo ozali ko kende pa ya batu wana yeba ite ata osambela kandenge nini Allahu akbar na olo bakiza makambo lokuta posoko za bakate maloba ya Nzambe yali ala anzim ala lobi la ya'lamu ma fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah kaka yimo konda yibi Cheikh to mwalima ko yiba yango ndenge nini na prophète lobi la aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamul ghaib. Na Nuh alayhi salam lobi khazainullah yepaza khazainullah ita wala a'lamul ghaib. Mais siko ba mwalimu na biso to kuma na bangolelo baza ba plus meilleur que ba prophète. Pe biso ba musulman to ko kolanda mais bande ko to yeba ete banzela na to landaka to kanisa ka yango ezali bien shaitan nda ko faciliter bino na ba mwalimu na bino makambo ezali ko sala prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam le binabi sunna hadith o ezali hadith al-qudsi prophète azali ko Allah tabaraka wa ta'ala yaqul ma min makhluqin ya'tasimu bi makhluqin min duni a'rifu dhalika min niyyatihi fatakiduhu ahlu samawati wal ardi illa ja'altu lahu min bayni dhalika makhraja wa ma min makhluqin ya'tasimu bi makhluqin duni a'rifu dhalika min niyyatihi illa ja'altu al-arda hawiyan tahta qadami wa qatantu al-asbab as-samaa'i bayna yadihi. Allah tabaraka wa ta'ala baki mutu oyo moko na kati na mokili akende komi pesa kana ye pa ya batu ndengona na kati na mokili banganga ba mwalimu batalaka makambo Nzambe alobi ayebi yango na ni yati na ye me mutu akokanga makakaka na Nzambe ye moko andimete Allah sali ala anzim andimete maloba na Nzambe yali anzim azali kotosa maloba na Nzambe Nzambe alobi akoyeba yango kaka na intention na ye akoyeba yango kaka na makanisi na ye soki batu na kati na mokili balinko salile mai waja'altu lahu min bayni zal fatakiduhu aghlu samawati wal ardi illa ja'altu lahu min bayni zalika makhraja. Batu nyonso to na kati na mokili basala plan ya ko freiner bajini nyonso to na kati na mokili basala plan ya ko freiner Nzambe illa ja'altu lahu min bayni zalika makhraja. Nzamba kutila ye ouverture na ba makambo na ye wana nyonso. Wa ma min makhluqin ya'tasmi bi makhluqin duni arifu zalika min niyyatihi
إلا جعلت الأرض غويا تحت قدميه وقطعت الأسباب السماء بين يديه. Na mutu oya konde komi pesa kai pai ya batu wana akangamina bango apesi bango confiance. Allah tabaraka wa ta'ala lubini illa ja'altul arda khawiyan tahta kadami wa qatantul asbab as-sama'i bayna yadihi. Nzamba ko tile ili feli ko zala pasi ata soko moni ba sale liyo doa na ba mwalimu na bino wana makambu na yo epesi s'attendre et ko komela yo moto. Nzamba lubi illa ja'altul arda khawiyan tahta kadami wakatonto asbaba as-samaa'i bayna yadayhi. Nzamba akukata ba moyen oyo ezali ya yena muto wana otikali kaka ndenge wana bandoki baloka yo balokoloka yo bato balinga basalo mabe bakosala yo mabe ndeko mizume singeli na biso to kangama na Nzambe tozo ete maloba ya Nzambe ezali munene. Allahu akbar eza munene donc toloba subhana rabbiyal azim ezalana azim ya solo kokende pa ba mwalim po ba mwalim mingi baza kubimana kitasa baza kosala ba makambo ba koneri bato bakomu kende kolala kapana bango bazikri po bafungula ka makambo. En réalité bazo tia ba musulman na pasi mais ba musulman bakomona wata ba grand cher ndenge nazolo baboye sana ba musulman ba to balinga ka bato wana bakoloba na ngai bakoloba na bato ke azolo bango pazali contre ba succès na bango nazali contre succès ya mutu mokote. Tukumona na hadith oizali Huzaifa ibn Yaman radiyallahu anhu قال كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني فقلت يا رسول الله إنا كنا في الجاهلية فجاءنا الله بهذا الخير فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال نعم. فقلت فهل بعد هذا الشر من خير؟ قال نعم وفيه الدخن. وقلت وما دخنه يا رسول الله؟ قال قوم يستنون بغير سنتي ويهدون بغير هدي تعرف منهم وتنكر. فقلت يا رب وقلت فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال نعم دعاة على أبواب جهنم من أجابهم إليها كذفوه فيها. فقلت صفهم لنا يا رسول الله؟ قال نعم قال نعم قوم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. وفي اللفظ المسلم هم الرجال قلوبهم قلوب الشياطين في جثمان الإنس. حديث أويزالي رواه البخاري ومسلم أن حذيفة ابن يمان رضي الله عنه قال أبي باتو نتان وبروفيت بزالي كتونا بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم كاكا مكامبو يا ملام na ye azalaki kotuna prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba makambo ya mabe kubanga ke ye akoya na ba mabe wana na ye atunaki prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki biso tozalaki na kati na libungi na kati ya kufru tozalaki na kati ya mabe. Allah tabaraka wa ta'ala yeli biso bolamu oyo ya religion oyo ya Islam. Est-ce que na religion oyo to Nzambe ayeli biso na yango na buko ya Nzambe oyo na yo prophète est-ce que mabe ko yakana sima prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobina naam mabe ko yaka na ya Huzaifa ibn Yaman atuni prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam fahal ba'da hadha al-khair fahal ba'da hadha al-sharr min khair sima ya mabe wani ko ya sima ya al-Qur'an ko ya yo prophète si ma mabe wana bulamu lisusu ekoyaka prophète alobi oui malamu ekoyaka mais malamu ngo kozalaka na flou ekozalaka na une partie ya flou na prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi na ye Huzaifa alobi ma dakhanuko ya Rasulallah. Prophète expliquer biso flou wana brouillard wana kozalaka wana na bulamu wana ekoyaka si ma mabe kozalaka ndenge nini. alobi qawmun yastannuna bighayri sunnati wa yahduna bighayri hadi ta'rifu minhum wa tunkir. Alobi kozalaka batu moko bakozalaka na kati na Islam
suna ya prophète kutu bakolanda kayangote, ba hadisi ya prophète bakonda kolinga koyoka kayangote, Al-Quran bawanda ko salila ka bango yangote, bawana bazali ndenge oyo Allah tabaraka wa taala lubina bisuna suka suratul Juma, masalul ladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu al-asfara. Bawana bazali lokola nzamba apesi biso exemple ya himar azali ko mema babuku mena ya yibi makamiza na katiti. Nzamba apesi masalul ladhina humilu at-taurata, batu oyo Allah tabaraka wa taala pesa ibango buku ya Torah pona nini basalela yango thumma lam yahmiluha, simana bango basalela yango te kamasalil himari yahmilu al-asfar. Na yo musulman zo tanga malobana Allah tabaraka wa taala, na yo musulman zo yoka malobana nzambi na tango ya Qur'an linko salela yango te, ozalika kamisal lazina kafaru au misal al-himar. Po bande ko bana basi mingi ba musulman ko yebisa ilata hijab alobino na zana no jen na yebi yango ezali me na donc tanga zo salela yango te na zana no jen, tango zo salela yango te ozali lokola baknani bayuda bazana buku basalela kayango te. Ndenge moko pe ba chrétien ba musulman pe to komine loko wana tozolo bakaka ezaka ba musulman ba peut-être surtout ba cheikh na ba imam ba le premier yakubuka malobana Allah tabaraka wa taala, et puis ba musulman bazolanda to kopesa ba quelques exemples na kati na cours na biso elelo to continue na hadith. Oui, ta'rifu minhum wa tunukir, ukomona ka bango na mosquée baza ko sambela, ukomona ka bango na tanga karem bazo kanga karem, islam pana bango ko zalaka ka sambela na karem, wa tunukir ukukuta ba musulman bafanda kana basi babala bango te baza ko bota na bango. Tunukir minhum hadha ta'rifu minhum as-salatu was-siyam, ukomona la bango makambo ya malamu ya swala, ukomona la bango makambo ya siyam. E bazo fanda na basi ya nzatu kala kwetu yaka to fanda baza ko bota na bango pe ezana ba mwalimu la bango mabena kichasa bapesa bango ba preuve o basali la kayango. Ta'rifu minhum wa tunkiru, kumuna musulman umona kayina mosquée ukumona kaya sambelaka me awa na poto muyibi mutakula. Ta'rifu minhum wa tunkiru, ukomona bango na sambela, ukomona bango na siyam, ukomona bango na bafecha ba musulman ya Eid, ukomona ka bango. Mais numéro 1 vendeur de drogue awi batwana bakozalaka na kati na islam. Islam pana bango kozalaka ka sambela na siyam na karem en dehors ya wana eloko mususi kozalaka te pana bango. Ba haram nyoso mukili bakozala na yango, makamu nyoso bakafiri bakozalaka na yango. Huzaifa ibn Yaman atuni prophète, fahal ba'da hadha al-khair min sharri. Abibolamu oyo prophète go yela bisona islam habe mususu nini eko yaka prophète alobine na'am. Du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum ilayha kadhafuhu fiha. Eko yaka na ba sheikh, eko yaka na ba mualim, eko yaka na ba imam, bakozala ka ba prédicateur ya satan, bakobenga ka batu na nzela ya lifelo. Na Huzaifa ibn Yaman ibsi prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sifakum lana ya Rasulallah. Prophète pesa biso ba qualité na bango. Prophète alobi qawmun min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Bakozala ka batu mboka na biso babanda kolobaka minoko tolobaka, bakolobaka lingala, bakolobaka swahili, bakolobaka kiluba, bakolobaka kikongo. Me bazali ba prédicateur, ba imam, ba mwalimu ya lifelo. Na riwaya ya Muslim Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi humu rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi jismani al-ins. Bakotangisa ka batu ba livre akobenga ka ba jin. En réalité bazali ba ndoki.
banganga barepresenta ya Satan, mais na forme ya bato. Mitema na bango, mitema ya bandoki, ya banganga, tona nenga ba West Africain, ba karamoko, ba representa ya Satan na forme ya bato na kati na mokili. Na yonde ko musulman toke baka na makambo ya ba mwalimu model wana. Toke baka na ba sheikh wana. Toke te profeta albita arifu minhum wa tunuke. Min anwa el fasad. Tokuta tozali ko toujours na Allahu akbar. To mona makamba ba fasad weza ba tuba sala na mokili. Allah tabaraka wa ta'ala lubina biso wa ahsinu kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al fasada fil ardi innahu la yuhibbul mufsidin. Salam alamu na mokili ndenge Allah tabaraka wa ta'ala saliyo malamu. Ko sala désordre tena kati na mokili. Na suratul Qasas na aya 77-77. Mais na suratul Baqara na aya 204 tina dina dikologo na zamba lobina bisolbi wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushghidu Allah ala ma fi qalbihi huwa ladul khisam fa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yughliqu al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad wa idha qila lahu ittaqillaha akhazatu al izzatu bil ismi fa hasbuhu jahannam wa bi'sal mihad. Alors bien zali parmi batwana to uti ko mona ta'rifu minhum matunukir na hadith to uti ko mona ite ba du'atu hum du'atuna ala abwab jahannam o babenga ka badna njela ali felo mamina nas yujibuka qawlu fil hayati dunya bazali eloquent bazana maloba ya malamu bakoloba ya zolo baboyi bakopesa ba raison na bango nazali contre mutu te nazape na posa ya mbongo ya mutu moko te na kati na mokili. Namalo bana bango wa yufsidu fil ard wa iza tawalla sa'a fil ard li yufsida fiha wa yughliqu al harsa wan nasl wallahu la yuhibbu al fasad wa iza qila lahu ittaqillaha akhazatu al izzatu bil ism sokol bine banga nzambe ya zui makamwa masuma mo ko mozela ngolo ko moza ilmu islam ezana ba secret ozana mwana moke oza petit nano azo lingazo lokumu na masumu pe bato ba yebite ba komona ma yazo lo bane ya na za shamu nene aza shamu nene te soka zo la kisabatu makamba libungi aza shamu nene te soka zo la kisabatu makamba buzoba akozwa lingazo lokumu na makamba masumu ala lobi fa hasbuhu jahannam wa bi'sal mihad. Place bato wana zana kati na lifelo wa min anwa il fasad ifsad aqidatul muslim. Akbar fasad na kati na mokili désordre monene obebi sa croyance ya musulman ola kisayi ko invoquer ba djinn ola kisayi ba kisi ba livre ya pamba ba soki ba sham sama arif ba livre tsangana na ba magie ba livre mususu ba nini ba secret sanduka ba secret soki niche de secret musulman soko zotanga mutazo yelo biloko ninga yeba wana nde batu wana nani ba representer sato prophète alobi kolobo shayatin batu wana bazana makambo wana pesa la ka contagier ba bebisaka tina bana na bango ti bana na bango bakolanda bango na makambo wana kumona mama zana makambo wana linga banjela ya banganga akobebisa na croyance ya bana na ye tata linga banjela wana ba ilmo ba jako bebisa na croyance ya bana na ye pour mona mutu musa ti omona ba diko ba congolais musa zo tanga na mboka ya ilmu ya malamu lokola nini na université ya Medine mazulu ka ba livre wana bi po talaka ka ba ilmu atokoti kango te po talaka ka biso ba meka ka biso la hawla wala quwwata illa billah. Ezaba ilmu libungi pe bazola kisango ba musulman bazomona ngo ba meilleure protection. Min anwa al fasad ziyadatul fasad ala al kafir.
oyo tomoni ba musulman bazo bebisa ba croyance to kondima ya ba musulman. Kuna pe lisusu eza na ba musulman bazali ko bebisa bazali ko bakisela ba kafiri désordre na croyance. Mutu azana no kafiri azo memaye na nzela ya ba mwalima ba musulman ya banganga. Wana susu muta mabe ya mabe o ala lobi inna allaha la yuhibbul mufsidin. Bato aningo no yebi ote sala kama kama ninga yebite nzambe alinga kabango ti. Même soko sambela kako sambela no wana ezali yoga. Toki ala lobi al-kibriya uridai wal azamatu izari faman nazagani wahidan minkum makazaftu fina. Olongoli yango pa ya Allah tabaraka wa taala Allahu akbar no lo bakana sambele zaya lukuta. Osambela kate osalaka yoga. Eza yoga oyo salaka konyolola masisa mu Congo. Na ba genou. Mina anwa le fasad na ba sorti ya fasad. Kukabula mwasi na mobali. Na ba forme ya ba fasad kukabula bandeko na bandeko okabula bango. Pena parmi ba sorti ya fasad kotia désordre entre ba voisins. Parmi ba forte ya ba façade ko kabola ba associé mi balé na affaire na bango okende kotia songi o kabola bango wana ezali parmi ba anwa il façade na yo musulman o to yoke tenda ma yu anzimu hurumati llahi fa huwa khayrul lahu inda rabbih wa man yu'anzimu sha'air allah fa huwa min taqwal qulub soko zwa kayete allah azali anzim o zwa kayete maloba ya allah tabaraka wa taala ali anzim ko sala fasade tena kati na mokili na tango za ko sala yango oyeba ite Allahu akbar no bakeza ya lokuta